alobela news nini alobela news moroté donc ekobome fort oyo akoki kosala atraduire na justice toyoki Glorio Langi aza na prison bakangi ye mpona malbouche ayebi koloba te papa ye na finga papa oyo aza leader wana akangisaki ye nena lobelo mo boye naza le seul chroniqueur on a telemela bato bafinga ba musicien eza lokola libéré na Zadio moni Zadio Zadio bato bayemba mais libéré sur le plan artistique eza chanson makasi vous comprenez to pesa ba valeur to pesa bato esengeli aza na valeur bo pesa valeur buya na biongo oyebi ninga sa loba finga moto te ya ofinga te na ngongo na ye musala ndelo baka ndeko nanga maka uzi tozaka na na pesa ki chaque fois conseil atika biloko na sala faire kolinge te ninga sala ya nza kwa faire kolinge ndina yaka siko ngani ngapena preuve Jerry Kobetox surtout so bipe kamiende wana pe na comprendre que zanga mais so bi garçon mo litutu ba kombi ba ebele na Orlando te bonjour balandi ya émission ba charge na site na mino Kinshasa News nde memela kabino ba news oyo eleka anakin po partout dans le monde balanda biso lelo na Kinshasa News to yembe bino so muto alobaka mingi boyebi ke moi mobala alobaka mingi bolinga ke po alobaka vérité Jerry Kobetox bonjour Brenda moi ça pembe Jerry Kobetox to yembe lisusu po to yebi ke yo so to yambi yo ndo zana ba pimelo yo lia me ba pimelo maloba te yango biso na Kinshasa News to bito lingaka Jerry Kobetox po ya eba koloba to ki ba news ekotika ndenge ekotaka toki lelo tomota na ba vidéo partout na ba Facebook na ba WhatsApp mutu na oboyo kana raté Karine Mokonzi aromobina banzemba fali pupa toyebite alongwe pa Fabrigas alongwe akende supa nani azaki na babina fili azaki na bato belé melelo azaki na héritier ba beba ni melelo to moni akomi na ba vidéo ya fali toyebite akomi suna fali to ezaka to azo flatter fali to ndeni mbote na bandeko nyonso balanda biso na Kinshasa News Kinshasa News TV mobali na bino ya litutu yeyo basi nyonso apoto mobali na bango yeyo ya litutu mobali ya elongi mabe oyo azaka monoko lokwa mwasi donc nga soki komona ndeko na ngai azosala ba vidéo bongo nazo comprendre balama oke ayaka oluka succès il y a une différence entre koya koluka musala na koluka succès kasi ndeka yo mon pe batu musu balobaka Gérard na loba minga finga bato po aoluka base po azala ne pe na succès te na kin bayebi yete ya walinga aloba na kin bayebi ngate ndeto yo kaka te papa est-ce que ko petit quand na loba fa oti kana si ça na sala théâtre série Tropicana za na Tropicana série comme lelo te bo pesi $200 na chaîne théâtre le kato film konza boka batali yango te parce qu'on a sala théâtre série à Kibambi Shin to gérer chaîne Nemoko yemoko directeur à programme oyo tiki CD ba apprécier oleki ngana ya internet na référence artiste ya modéro totokani ba ibinga pe na joueur de ya banzonzi ngana ye par hasard te na oti mon porno te ndenge bango bauta to bauta soki pe imika ngana ya na référence wana ko mokota na ba vie privée na bango ezaka bon na TV vie privée zala et ara vie kasi ba lobi te ndeti nga onga na yoka ki bato abike Jerry Kobetox ya banite na kin yanga koma ko kota na mamba bato na kin so bi na yebani te c'est normal nga so maboke zalaka na ba TV ya kin na sina tikang yo ignorer ba TV na biso ba chaîne na biso les te ba TV muso la salo solo so muso pe na musuka na kingabo la sati siko talaka internet monde entier tina kin oui na auto kota na chaîne na moboye na za na ngona tali sondage ya 5 pays ezota la chaîne Congo RDC za premier États-Unis deuxième Belgique troisième quatrième France prévenir que bandeko bazana ba réseau biso tozaka na wa totala na biso vidéo facilement lelo pomba sala succès arenya na TV ni yakini devoir moi devoir na tikelo to continue nga devoir te eza selon de batu balobaki yango na yo tunu ba question est-ce que ngozonga ça c'est yango ya manga bani te na kin so na bani te na kin ngamone na linga bongo na comprenez que na ko sa sous théâtre kin te joue papa biso akufaka comprendre so kana na sa théâtre kin boleki jedio c'est la sous jedio na kuna boleka na ba zairo hero papa batu moi na ngazo présenter ne oyo a gradia so ko taper sous chic na zela ka théâtre te va kin et simba Jerry na ebite yo pesanga nini avi na ngezali na yo par rapport ya makambo ya ndeko na yango moi na yebisa bino chaque fois yo za mopandisa ngo ndo simbi micro ndeko wana zotanga komba simba micro te yi azaka ba papush te vite bon
nayebi te so bacontacte chroniqueuse ya bato babengaki chroniqueuse basalaka erreur toza na bato oyo baza bato babuzz na internet ye asala nika badirect mpo tout le monde akosani direct delema tina ya gotie business totota video moko mobali babengane na ndako mwasi azokangela mobali biloko na abengane mobali azofilme ta babwaki na internet est ce que baza bajournaliste bajournaliste te basali bango ka buzz na bango nde mona ndeko na biso ya mwasi wana elle n'est pas chroniqueuse ni journaliste aya na ye kosani babezi afingaka na ye so aye na pas musicien abandi kosanzola ye abandi kofinga lelo apo nini ya na biso ya bandal est ce que kozala facile fali o wapi waza na bakoko dilaso aza na bavie na biso baprince tukuzu na canada mpo bandima ye aye ape na boye f victime est ce que kozala facile abina neka nde topesi ye devoir abina banzemba fali goût fali elenge leloko acomprendre nayebisaka ye bahaine wana alobaka tantine fanite mais lelo fali nayebi te moi je ne pense pas ye azalaka sans rancune bon napesoka exemple moko oyebi bamusicien boni basala teste pa fali bazwa bango te bagrand bachanteur ya mboko aza rancune te kuna eza onatra so bazwi okomi na matricule omoke bacanada donc seke Karine Mokonzi aoluka azwa matricule kuna yango azokota aoluka azwa matricule pas fali ta tina ba mama fali azala ba mama na ye ya quartier baninga mama na ye faut ba ndima okota orchestre so ta mutu abongo et puis sou biso bana bandal to ndima Karine Mokonzi afinga bandal yo bango te so biso bana bandal to ndima ya pembe na fali pu so yebisa donc c'est bana bandal fali azala privé na bino na lingwala te commune na commune ba koma sanzola mutu na bango biso to ana wenge na biso to ana fali na biso to sana ba Patrick Muya na biso to ana ba Koko Chomba na biso zo comprendre bandal to ana parler Mobutu na bandal yina tindage na lingwala OK ça bango te kufa na Dubai OK c'est moi na lingwala bakoka musique te papa Lutumba bima na force papa Lutumba bima makasi aza leader zo comprendre ake na lingwala luka musicien mo zo régner na lingwala azala attaché de presse na ye en tout cas pena titre géri comme Betox Salobi Karine Mokonzi luka leader ya lingwala comme attaché de presse ne atika fali aza mo na bandal fali akondima te ele onini ebomaye fali ayokana na bavie ne nyonso siko ntango akoma pa fali andofinga Fabregas problème so a changé muta changeaka po anika te ya changer c'est que faut tomona na église abongola mutema na bato nyonso baza est-ce que bato nyonso baza na église bazala bato baza mitema na bango te apesa ta témoignage esa biso bien non emso aza mutu akoki pe ko changer atali ke na sali boye na moni ke na bebe na bato trop na lembi na oyebi même makomi ya bible bon nazaka pena chrétien te na yeba pena bible bien te mais na yebi quand même eloko omoni bible lobi eblom mosusu eza batemps de la eza ya temps de la fin auto senga Fabregas asa il a Fabregas promotion et Fabregas a répondre ni abi soki na yebi place so na oluka promotion na yebi place na ko sa promotion obi réponse nezaki ni même na Nzambe azana likolo yebi ke soki musicien congolais azoluka ngasa ile promotion senga Karine Mokonzi soki akipa fali nde est-ce que fallait bengi soki na ba bengi ote ko za président de ma présente fallait azala ba Ken Piana azala ba Manike de John omona star na biso autorité morale na biso na internet ya biso ça n'engage que moi yote ba Ken Piana o ba uti Côte d'Ivoire na fali. Okay, Géry. Donc aux années je ne pense pas que ba oyamba wana Géry Kobekto Salobi ke ba oyamba ete azoluka kota kuneza onatra ba kota ya pozo matricule pozo ndela ko dusola lisusu place aza pote za cimetière ba mebele akopale ke pote za cimetière biso to ala ba nata mal à l'aise yo ka ba news chaque jour ye kuna news alobela news nini alobela news moroté donc e bomé fort Géry to tambola ki to ki susu eloko moto le 2 jours passé awake chroniqueuse moko Gloria Olangi aza na prison bakangisi à propos ka ya kofinga ba musicien leader moko asepela ki te amoni ki yaza père de famille yaza ba responsabilité na ye a gérer orchestre na ye a gérer ndako na ye famille na ye talela kai aza pe na ba fanatique na ye koma ye Gloria Olangi na âge na ye na âge ya leader wana e kokani te amoni ki kofinga eleki mingi abiso na mina répondre même sous na koma classe sociale mona yo yanga mona kike oyo akoki kosala a traduire na justice toyoki Gloria Olangi aza na prison bakangi ye mpona malbouche ayebi koloba te kofinga bapapa bato papa ye na finga papa oyo aza leader wana akangisaki ye naina lobelo moboye naza le seul chroniqueur oyo natelemela bato bafinga bamusicien moi je ne pense pas que Gloria Olangi afinga bamusicien nandimi te
afinga te so tali dernièrement Gloire Olang ça na chaîne à Frank Stemite so tali be mission so sala kimia abima na alonga ebisanga lomo gérer na lona na sa no musala na poser pe na micro batu ba sentir que nazo comment on appelle na sa musala so tali différence moni bilo monga lo batu ba zo ngolo moi mutu mo osakana mwana mbwa ndeko na biso tangi kombo karina na sa émission gare centrale zo émission na ye zo émission ya Gloire Olang ngando le kana Desas TV comparant pe na tiango pe na boy eza lokola libéré na Zadio moni Zadio Zadio batu bayemba mais libéré sur le plan artistique eza chanson makasi vous comprenez to pe sara ba valeur to pe sara bato esengeli aza na valeur bo pese valeur Gloire Olang so tali pe na bazaka na lignée ba mami lela et moi so tali pe na tama na les représenter moi que moi ça a posé au moins on pose poser au sauter donc conseil biso to pe sara Gloire Olang afingaka biso benga ke Hervé aza en face na biso et moi ngirenge biso bana bandal aza yana biso ngana ko linga te Gloire Olang afinga Hervé eza bien te mais je ne pense pas que eza banani obi batu basala banga mona eza banani o ba koma benga lelo ba biro ba malanda ba mukala nde mutu baluka pa Hervé afingi yo to monti alobi na masquer eza yo mais soko tali Hervé boye azakane na nerf moyo okangisa mutu te eza ye eza héritier watanami mais batu bazobebisa ba musicien eza ce sont des malanda so tali bien na tali na commentaire mo balobi Gloire afingi ferité à répondre makamuma kauza lobaki makauza aza musicien ngana kama guitariste afinga batu makasi bongo ndire la mère mende na comprendre kete guitariste aloba makasi bongo depuis mukile salama na mona ekaka lelo et puis soit disant toyoka babete la kena ba studio Flamme Kapa ya beta ba générique à danger et puis monga Flamme Kapa oui na ebiongo oyebi nenga sa loba finga mutu te ya ofinga te na ngongo na ye musala nde lobaka ndeko na ngamba kauzi tozaka na na pesa ki chaque fois conseil atika biloko na sala fera ko linge te ninga sala ya nza kwa fera o linge te fera za ina azana batu boni opa ko linga pe atika biloko wana donc chaque fois on moni peut-être Gloire Olang encore répondre ma cause batu ba moni ko répondre Ferry tant ma cause azo finga Ferry a finga Gloire Olang ozo comprendre elingi koloba nini maloba wana mususu batu bazo kanisa ngo lokola Ferry nde mutu apesi yango ma cause ozo mona po biso ba kino to ba buliste oka te makamo ma cause lobio nde pe bulela bato emso mo basala émission mo batanka garçon mo ali tuto mo na rauza rayo moko opini ma ngai soko lobi garçon mo ali tuto no bangai te nga so tangi nde Jerry Kobetox ndenge ba misusu nde batanga ka wana nde na yaka siko ngani ngape na preuve Jerry Kobetox surtout so bi pe kamiende wana pe na comprendre que zanga mais so bi garçon mo ali tuto ba kombi ba ebele na Orlando te et puis ngape na bato ebele ba fulanga ba finga na internet na tala siko yo na lobit ndeti bongo Ferry Gola alandaki ye pona ni seka kwa ki kombo na ye na kati ya makambo wana pona ndimi teke ba kanisa Jerry ngana ndimi teke Ferry Gola mtakangisa siko pona na kangisa te hier vending azo lota ba album na azo lota ba makambo na pona na kangisa te za ngo bon misundeta yoki ba fanatique ba biye eza bazua na bango bakoma mana ba leader misusu c'est ba libala na bango esimbite yango komiti na mamba ba leta po ba beba ina nenga mabe tika tolo ba iloko yo ya Hervé na Gloire Olang batikala za mwasta mobilité ya Hervé azana vie na ye Gloire Olang azana vie na ye ezaka peut-être moi ba mésentente moni entre nous les chroniqueurs bana ba musiciens et tout ça on moni bato ba kuta na chaque fois moi ko sona moi ko tonga na pe komaka mais bilo msunde bato pe apoto ba ida kabiso on moni na minute songi to ya songi mati makasi na poto comme na songi moko na ko biso mutafana na 30e étage ma tonga mutazana Kinshasa et puis na 8000 km mais azotonga pe mutazana rez-de-chaussée mais qui songi et puis azobetelo vine mobimba la takutu biloka bien te takutu vernia chaka za bien te bato wana ndi bazosala ki ba musicien na ba journaliste na ba journaliste ba swanaka mais Gloria a sala musala na yora ide ba bi abimi déjà mais moi je ne pense pas qu'il y ait ça Ferry Gola ndakangisi nayeko dans un message mon awe komelinga Jerry et pas ya Ritz Lupapa alobi ke bango na poto bayoka ki eza base Gloria d'autre part à sali base mais biso na kinte oka mara mususu Ritz Lupapa tinelinga message alobi ke Gloria Olang asali kaka base na ye po taka Ferry Gola aza leader ya munene il faut asala base na kombo ya omoni bilo musu ezaka nini Gloria déjà ninga zana za Gloria Olang ade na kombo kasi
aluka sous bezani so tena bato pe na baluka ba bezi chaque jour chaque pour ba bezi on peut te créer que ça non ba 3 jours so résister moi mke mutakala kuti apeti na biso bandala ba bébé taka pa mbanda et ça là combien de jours na pesa batu biso terra wako kanga pena na esi bango rien to tanga sous kombonete lelo toza et ça là il y a écoute résister à moi 4 jours si ba bezi on est que gloire héros azo les garder pas Frank c'était moi ça émission bien azo ka salaire moi je ne pense pas que ça baise ce qui est ya solo bakangisa ki c'est que ça la mutu ta moni na kinya est-ce que bike dernièrement na pesi mbote azali banda mboka pegitita balinga bakangisa dernièrement mais batu babula ki on dirait ndeko na biso mususu nani comme on ya nani leke soki leke batu babaki leke o tanywana babiye mtakangisa ki okeza ki banani bande kona biso ya basi na poto mboko na bango sala bango mukusa mama na bango azo souffrir na kin même ça autant mona liputa super akala le part on a bango ba clôturer teti lelo et tikala non clôturer na venir na bango mama na bango tala la télévision 14 pouces ya kunki mazo zo mbongo azo soutenir ba kangisa mutu mobo ya internet vous comprenez tata niveau makambe komi donc bango ba bibenga nini baba na membre ba bibenga nani ba muziki ba bibenga banani ba fan batia la mbongo bakangisa mutu omona pesa nango ferete peut-être que wana c'est que msu mutu ana sola ki bien teto batindia ke lo mombo esolo lite ngwana bolinga bakangise po ndeti ngabo ina vandi yo ndeti Jerusalem ngelote te mutu so ba trikelo mutu so ba trikelo msu bonga jeri baluka ka combien de fois et puis pour ça la te maki na zaka na mpini obi ozala te yo zala rankine na zaka rankine na mutu o azolukela nga rankine te bino ndeti yo tellement za na net okota net na makila donc yo penako wana racine yo po luka mo créer belle ba fatia suka oza mwana banga suka yango de quoi président na biso yango bo se bela pe batili biso classe ofele na bi ke se que yo robot hein te za kutu makambo robot te za ka ki 32 ans mobutu classe etikala ozala ofele te parce que yana nga ya gotia za kulutu nanga mais tout n'est sur atanga classe ofele. Vous comprenez? Mais papa Kabila Mobutu Bolbaï que Kabila les pères ou Bolbaï qui a qui na danger ayaka bongo la Congo est-ce que classe etika là aux allofele ah oui mais là 3 ans quand même ezebele de bon fatigue 6 mois bo tenir rigueur boka 3 ans si to tanga nyo so bilan wana 32 ans plus 3 ans ça fait combien 35 ans 18 ans moi na mboka Kabila classe ezalofele attendez bazolo bo ya ba école laïque on ezalofele kasi on a tout ni c'est que bino mobutu biso to longi na ibisaka bato soki classe bana batangi classe ofete na 2019 na tia loboko na bakata wana tia loboko makata ba image ça na tia on a faut pesa biso on qui chasse news tout monde na pona et voilà kende na pe na biso soki tokotanga bakomba ba site te nga na zape na ya makila na sala ba mission ba vidéo be na loba ya fachi osana ile omwezo kango awa le peuple d'abord papa lobaka eloko aliboso omoni ba français ba lobini so tali télévision ba français babi première année et non que premier mandat mais à sali classe au félé ana 7 mois ya côté ana 7 mois 7 mois OK Kabila 18 ans ozomo donc ezaka il fallait ya fachi na biso ndasa na ebike bino bosepeli bino nde bolinga biso banani bino baleki na non biso peuple congolais combat to bundaki ya po biso nyonso to sepeli mais yosko modèle olingo kota ngolo wa biso to ba congolais te biso to ba pays mususu te bino tout boza ba congolais na bato ba bimaka ba marchaka te na ba rosimu kendo ba kufaka leki na epe su yeyo bango nyonso tout baza ba congolais wa yo peleki ya rosi na za su leki ya rosi na za leki ya ba kimbangu na za leki na kotala ebo na yo na mona wa yo déjà aussi c'est mon grand frère na bi date ne bien tant akufaka ba pibiaka date na it nga so na mutu aza yaya na obenge yaya nga yo ka yo babi yo na micro de jeune internet au moki na ménopause âge pousse nana ngolo bi bon na est-ce que na za mukolo ya batu nyonso tu non ye bande ça mutu mo aza 56 ans na internet si on aza 56 ans wana omolu kokota monde yo créer base omolu kokota te na kokota te to za na bandeko na biso pe na kinya baza mikolo na nga na internet bazo présenter donc ce qui nga na lobaka alors pas qu'il y a Gauthier kolo ba kutu kulutu na Gauthier te na notanga ba kombo te na même si omula lokwa nga na mukolo danger magena za lingwele donc na ina baboye merci ya Fachi en tout cas au inauguré école oyo papa na nga zala directeur en 1986 nga nazara déjà na je crois 3e primaire na Mokengeli et ça linga plaisir mais na lelika papa na nga tawo ya Fachi ayesa mamba boye obuta kinda na biso moi papa biso tilelo tolela ba futa on enterré hein mon politique a bien
siko photo sento la msomo mutu po yo futa bonga bo bete la moto na ba réseaux sociaux wanga za siko classe ofele on le bossa la promotion ROE classe ofele mo bien so sepeli ngape na bo la kisa ngota et lo bo mona bo la saka ba ba congolais en Afrique du Sud oyo ki combien de congolais ba bomi ba en Afrique du Sud ndeto mona ba image la biso ti ba la kisa ba to ba kufi ba ngana na sondage ba to ba kufi makasi na Afrique du Sud eza ba nigérien eza ba peuple moko Namibie ba kufi makasi bango wana Congolais na moni petit na biso moko nani aza étudiant azali kuta mina nga na Facebook na boyi te ke ba Congolais ba kufi mais ba kufi beleza peuple oya bundela bango kutu lelo ba cracher la mémoire ya Nelson Mandela noir ozo bundisa ndeko no noir o bundela yo contre mundele wana o banda ko beto classe ya mwana mundele na Afrique du Sud mwana mwindo akota te donc on comprendre donc ça dans sens te donc totika ba biloko biso tozolo bakana bo pesa ya fati na biso chance a sala makasi mamba chance biso nyonso to sepeli merci et puis biso to tinda mutu te exil kaka bango monde ba mona Congo zo bongwana na yemo apela talibo et classe ofele tout la mwisi yaza ki exil ba si pa marché na ki pour ba carte zo sala ma moni tous les fonctionnaires viennent biso Chabani record à l'accès qui ont déjà oyo kotisi na supermarché na compte ya mbongo no ba okata maman mete yangunda maman na trésor onima oyo ka gérer Cobectox donc ya kotaka ya to koti c'était place na yo kota moi tu ka ba fati donc ba président na biso donc président merci pour la classe ofele mais biso pe bana batanga ba privé papa landela bango nanu mini avant ezaka likolo no ba kitisi te privé ba kitisi tu ko se bon makamba c'est vini ça comme on a c'est to ça zela na mte yo katika maloba toi na combien de communes à Kinshasa? Je crois bien 24. 24. Nandimi te président à 24 communes non soit à l'école. Il faut attendre la kaka. Kasi yo on lancer message jusqu'au ngokata yo moi tuka ba yo za yo ka message na loba yo memela et voilà. Président moi suka bino yo to vandine awa soki pas ya solo ponga na ebité na mona été na famille présidentielle. Wana s'engager ka ngabwa na lima ba charge. Président ba école privée mususu na ekitité to aka likolo. To boy te tant que ça biso bino so bana na ba école ofele mais ba école ofele comme saturé donc bana basé belé il faut biso musuto za la paix na ba école privée pour bato wana pe ba lire na ba mbongo wana so biso so toke kuna et ça la paix moi bien te yango na bina lancer message wana leki na bino soi-disant à m soi-disant papa ponga na monate l'excellence carte ya famille présidentielle donc message na nga yango wana na lancer. Avant la loba peut-être on appelle ça mbote na mère na biso Dems Trocadéro mère Dems Trocadéro mère sponsor ya émission ba charge pour nous caler libanga na ngabo yo lingi tena so na mère Dems te ya sola na ya sola mère Dems Trocadéro donc yende ba charge vraiment sponsor et puis Bella de Londres donc ba mbote na ebele omoni c'est vigné ezaki $600 mais qui était à la molilo $300 sikoyo ekiti so bo ndima te ekiti parce que na tanga kabila ezaki sisa mutu atena ke rigueur azate to qu'est-ce qu'on a primaire banda première primaire ti deuxième secondaire na Sévine kende ko tout ofele abini naza tata mokonzi ya ministre ya enseignement il faut la ça bon exemple et ça na ba école be ba misu ba otaki teti po ani na fotaka fayulu aza mutu bandundu aza na école moni à part wana tangu makila ekifati vite ko kota bango ba ko kitisa bango na oki déjà école belge na école moko balansaki lobby bango pe bazo kota na leader ya moko tata mokonzi ekolo soko boy etali yo moko pena ba otalo pena bo aza congolais ti ba aider biso ça la raison ba école privée faut quitter parce que ba tu peux bolingi ba école biso nga na tanga na école privée te lelo na ça musala te na maele te ba école privée les ba boutique ba tu ba sala et puis so otali bien 6e na comment 6e ya privé zo mo na 6e à privé interview to kena jour ba zo ba examen d'état. Pour le bélo français, c'est un problème. 6e, on est à 6e, on n'a pas de directeur. Pour l'école, c'est à 100%, il y a une inspection pour foutre mbongo. L'école, c'est à 100%. Et ça qui est boutique, c'est à 100%, ok, école officielle, ok, rigueur, écoute, ça qu'on a des macasses. Et puis, si moi, tant que ça soit l'école officielle, lingala. Pour français, zonga. Pour les gens qui ça va lingala. Pour Nanzala. Ok, j'ai tokomi koshite. To sepeli kozano na peut-être te bi ke to linga robeng so soki news ezali po yo obomba ka te ba na kozanga ya kolia me na ebi yo zanga ya kolia zanga nyonso me
ya koloba ezangaka te yango tolingaka tozala na yo mpo yo olobaka Géry merci nayebi ke ozanga mabanga te mpo yo obwaka otambola na kaye libanga ebimaka na papier ebimaka na poche mais nga na lokoti quand même olokoti libanga na se oamisu makasi yo moyiba mabanga na ngai oamisu makasi izi mayele amutu na yo na senti mpenake Judith Maseu Judith Maseu wana ya famille wana ya famille aza mpe ka lokwa yo basola a kitoko obi so ba poser journaliste question mais ngana poser aux questions ngo poser la question te totika merci beaucoup Francis Muluba cher mutabisanga kokoma PDT IST za $4000 on a payé bambote belé bengaka ndenge salaka na mubenge salaka bien et puis mère na ngai Debs Tokadero donc traka ye lumière ye ba charge Géry Kobetox no ye mobala litutu donc na démarraka pena bango wana parce que on doit protéger notre pouvoir lelo Rossi Mukenda lobaki le peuple gagnera toujours to gagner bo pesa ya fati chance boké tu premier to zelayo bana casino na commune kini ba otango fele yabo ketu to ba bengi te ba bengo yabo ketu tina mbongo o fele et puis ya fati ba ki so finga ye yaka na yo abeta yo te akangiso te eloko mote ba baza ba finga fati akangisa bango yaka tika kosela ya fati makambo ya beta musique na swede mabele lisi pasa kufa asu na swede ya bangala te bala kitambo bazali marqué ba panzana ba dudu kipinda ba panzana donc yo yaka ya kozonga merci beaucoup na Zola de la Cruz ma meilleure chemise merci beaucoup na attaché de presse nanga attaché de presse désormais na otika chronique na okomaka bando boando yambanga ka boy na sali pe trop donc attaché de presse nanga ketchup de la presse bientôt on pesa bango ba numéro ba yambaka ngai parce que na landa lokola ba vie na biso Daniel Safra ba Mike Mukeba malgré bango baliangulu babebisa bikila ba chanza destination to loka pena makasi na et puis na pesi moi sur Ange Konono malgré tout solaté na pesi ba mbote belé na pesi kulutu nanga gotier business et puis na yo conseil na opesa yo kokoma lesbienté te simbate fi atolobo ezeloko beloko nazo bundela kamite na banda kolobelango ngape yebisanga kokoma PDT et puis lisusu ya dimité na kitete ozana na mobala na bando puis ya mibale na kobaxile loko moko bandeko ya poto bo aider bandeko na biso basi balika na internet phénomène kosenga mutakala na photo na ba vidéo oya kosenga tour oyo ngana oleka na photo na télévision na ozela kwa bozala bambongo bozana na poto wana okangisa et puis so okangisinga héros carte électeur na ba koma chilengi tebi place to suka et puis tozana état de droit na robele la penalty na okepelati na RTNC asenga ki ndeko na mwasi photo mutakala yango na sambwisi yeboye bana ba Congo tozoya bandeko bosiliki pona makambo ya vice gouverneur na biso tozoya ko interviewer bino mwana mwasi alinga ki malobi mais na mystique afumi bakangi parce que tolobela ngo pete mimi alinga ki malobi mais l'état ya fachi bakangi na beach ngobila bazozela des gouverneurs ba ya ba samba déjà nani ministre intérieur na biso ou intérimaire azo sala Basile Olongo a suspendre bango déjà la bosse na écoute actualité na faito lobelango donc merci beaucoup Géry Kobetox na moni mopandi nanga naza entouré na basi kitoko lokola Gladys Ndombe ya silika pampa mbeta likamuki ya siliki Gladys Ndombe kama yena biso yeso ibise kata boy ko sakranga te na ko papulo wana makolo do azaba jara ba face ba to so la mingi bo moneka so la likam loka ndeti mtu momba bota mana problème na swana Gladys Ndombe a rosa bongo si mbote ko to zali Ange Konono mère bosse Congo succès boss Paulin Masamba Tony Peti ya Kati ya Natashi to suika wana yo ebi ozala biso privé mama boss Nata Bukaka ko to zali mal à l'aise na sima caméra to zali ki na Gautier business ya Gautier ndeko lingo finganga poko ta bien pino finganga pena na privé zwa numéro nanga zwa biki mbangu plus 243 90 36 30 165 donc so lingo finganga pena bien ole to fingana miso batunde to fingana na Facebook wana et ça la bien té donc to fingana na privé et ça la bien na pesi sumbote na titi de wana mama molambi titi de mizwa so na bosse so le mabeli misanga na comprendre nga bosse bele mère Debs Tokadero ko to zali kinga kati tolobi bagnyos tu balingaka boya o balinga basunga bango bazamba idée ya bien toza kinga kati to na groupe na biso moko mona kinga kati wana
donc yango ezaka nde mona bo moko kati na théâtre wana soki eza na ndenge théâtre kinga kati wana soki eza kinga kati côté masolo ebetamaka donc wana fo oza moto mayele donc wana basubulu eloba président na nga ngadi ya moto moprêtre donc pour comprendre fo ozalaka subulu kingakati na lumière kingakati napesi bato nyonso to kingakati mbote nayebi ke dimanche toa na réunion tokokota susu tolobela ebele merci na balandi nyonso to internet géri bisila koto ozala tokabaka te na bwako te esuka lelo wa mabo makasi mwa mobalo nayebi te nayeba ano poani yaba perse na boki oka lelo mpona na explique bato ki okabaka te bato nyonso apoto baolanda bayebi ke eza yo merci beaucoup.